ya semaine oyo conférence ya ba maman ya femme na kati ya semaine oyo tozali na samedi les 13 na 18h wapi toza na kati na Jérusalem, les 14 dimanche na 17h na Bethel Church wale kambami wapi na apôtre Dema met ba intervenant ba maman Eve Dema eza maman Sylvie Kinkela eza nangai maman Sylvie Mbala oyo ekozala na Bethel Church wanika maman nyonso akozwa temps azala vraiment connecté na deux jours wana nayebi ke maman moko akopambwama tozala vraiment connecté bele mpona koyeba vraiment badati oyo te eza na samedi les 13 na 18h eza dimanche les 14 na 17h na Bethel Church wana epai ya papa apôtre Dema wana eza maman Eve, maman Eve Dema, eza maman Sylvie Ndoyi nanga Kinkela, eza nanga imoko invité na bango po bango baza bato andaku nanga invité na bango. Nayebi ke okozala déçu te. Zala vraiment connecté ko bosa na badati, ona te tozala connecté to comprendre valeur na biso ba maman tant soye ba